Nayebisi yo, so otali yango to ozwele o te. Yango na bato baosala peine perdue. Pardon, bozwa biki na feuille, botala lokwa yanga, pardon. Mamsa azoloba makambo très important. Bajeton kuna somo, film wana bajeton babwakela. Siko bato bamona yango eza jeton, eza bainjure. Eza bato oyo bayebi ke bango bayaka na télévision chaque jour, chaque fois kofinga Sila. Yango nde bacomprendre ke Sila afingi biso. Mpo ngai navandi boye, nayebi nanga ke Sila ani na problème na nga te. So Sila alobi nanga ke toyebana te, totambola ensemble te, place nabotama bozala te, tokutani na kimokolo, nakosentir ndeni ke jeton wana eza yanga. Soki yo sentir jeton eza ya yo, seke oyebi ke eza yo. Ozala nde na bozwi te, mbongo basimbisi yo, omikomisi moto ya mbongo na quartier, okabaka, abwakeli yo jeton. Yo oyebi ndeni ke jeton, seke yo mo basimbisi, okomisa bato, okomisa na quartier, yo mo okoma moto ya mbongo. Oke, mbongo wana eza ya bato, seke yo nde oyebi ke ozalaka moto ya pasi, oza na eloko, tokomisa mbongo ya bato ya yo, donc se sentir piqué. Afingi mutu te, arappeler, alobi na biso babakuk, plutôt babakuk te, alobi na bato, alobi nazo comprendre te, basamba oyo nde balati nga. Yo oyebi ndeni ke Sila alobi na yo, mbala moko yo réagir o olati Sila aloba na nga, Sila obokelanga. Oyebi ndenge nini ke Sila alobi na yo? Sila alobi na théâtre, basamba balati nga, balingi kotika nga te, heure nyonso ke batiaka nga makelele. Yo oyebi ndenge nini ke Sila alobi na yo? Aseke oyebi ke yo motu tia Sila makelele. Ok. Mama malamu oyo asunga baartiste comédien, tomona bapreuve ezali lelo oyo na ngambo. Asunga mpe mama na bango, mpo kolobaka bien, Pedro. Atambola mpe na Belgique, voyage atambola na. Aujourd'hui mama na bango aza oyo azali, mama na bango a de restaurant de malewa na ye, mama na bango a de, comment dirais-je, ba peut-être azofutela ndako ya bien. C'est grâce à ces dames, barelation, bavoye, c'est grâce à ces dames là nalie, nazwi makasi mpe nabimi, c'est grâce à Pedro. Mais so naa reconnaissante na yo te, Dieu va me punir. Ozo comprendre? Normalement. Mama wana Olive Lembe, bozalaka baartiste ebele, mais mama wana asepelaka kosapproche na yo. Sa mama wana azwaka temps na ye mingi azala na yo. Lelo mama wana akomi mama mabe, kotindele bato bafinga ye. Tu n'es pas reconnaissante envers cette maman, pourquoi? C'est sûr que otinda bango. Oh, mais oui, po ere bato nalobi ye moto oyo anga nakoya interview, nasala Olive, mama Olive critique na problème nini? Tozala reconnaissante na vie, s'il vous plaît. Oyebi ere olingi oprouve mokili ke nga naza, nga nayebi mosala na nga, naosala bino makambo boye, yango ekomelaka moni oyo ekomeli Fally, eza baretombées ya bakarma. C'est sûr. Oui, yango oyo ekomeli ye, parce que soki banda kosala makambo ke alakisa mokili te. Fally oyo asala makambo alakisaka aleki JB, aleki Wera te, oleki JB te, oleki Wera te. Alobango jamais ata. Azosala aleka, asalaka aleki JB na Wera te, aleki bango te. Po bato babanda komema bato bandaka, toyebi eza bawera. Bawera bamema banombre ya bajournaliste ebele, baartiste comédien ebele. Ye kuta amemiki artiste moko, artiste yango bazwaka na ye te. Nani wana? Lokolo kilo. Ah, Mino Abraham. Comédien kaka moko ye memi, azwaka na ye te. Ici pêche na Black Line. Te, nayebi ye te, naotanga koma motu te. Fally aza motu aza koconstruire musique na ye na mensonge. Yango omoni makambo akutana nango. Mensonge comment? Oui, ere yo olobi na biso ke ngambu namemi bato wana poto. Lelo secret bavisa ezoyebana. Ngambu napesanga visa Soule, nga moto asalaki nakoma mpesi boye. Soule, oui, Soule c'est ton ami, toyebi. Soki yo moto opesi Fally, baloba ngai nazwa visa po Fally moto apesanga, parce que ngai loki papa Herve moto apesi nga visa, ata ngai mona misombeli billet, mais nakozala reconnaissante ya motu apensaki na visa na ngai, c'est papa Herve. Parce que billet, nakosomba billet, mais soki na visa te, naoke te. Siko ere bango bazoya koreconnaître motu apesi bango visa, balobi bien: nous avons reçu visa epai ya Soule Kauka. Bazo reconnaître Soule, c'est-à-dire que Soule nde moto apesi bango, bazo reconnaître Fally te. Amis fidèles internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous retrouver. Bienvenue encore une fois sur votre chaîne. Ici, vous ne serez jamais déçus de la Abonnez-vous massivement sur BCTV officiel pour la émission ya Kitoko. Actualité, vous en avez retardé, analyse ya Kitoko, toujours avec moi, le vôtre Pedro Man, garçon chic de la presse, autrement appelé la bouche autorisée. Je dis un grand merci à mon réalisateur, Lucie Edule Yatar Kabir. Et puis, Bambo Tebele na Roméo Moutsani, là est magique, là où tu es, des gros bisous. Et Bambo Tena Exo, Exo, merci pour les bons boulots. Et merci infiniment à tous mes partenaires. Je vais directement le boss, Bo tout à l'heure, mon Mokonza Londres. Et puis un grand merci à Manu Okito et Babish Weston. Bambo Tebele na Vani Dombia. Bon séjour à Kinshasa, mon ami de France, mon à Londres, à Kin. Un grand merci à la section musique Mobimba, Trésor Bakala Bakalos, Nick Cheta, le roi de Paris, Maître Mera Kadima. On est toujours ensemble à Liverpool Munduki. Abonnez-vous massivement, vous appelez Makambo. En tout cas, vous likez, vous aimez, vous partagez. Ça me fera énormément du bien d'être que dans la carte boulot. Et je sais déjà mon invité à Nangaï, Balobi, elle c'est Dorcas Boloko la Gauloise. Balobi mon frère Gauloise, vous voyez très bien. Et puis côté art dramatique, azarabon ming ming nasi la bissal mam, c'est donc côté Ababakou, quand on a trouvé de la vraiment actualité nous sommes dominé c'est le temps internet avec l'une des tours décortiquer le loisir à qui je dis bonjour. Bonjour Pedro, bonjour Nabatutu Bolanda Biso, bonjour à tous les Gaulois, à tous les gladiateurs, surtout à tous les Abakouk du monde. Je vous dis bonjour, je vous salue au nom de Jésus, c'est Dorcas Bolokoko, Gauloise, Abakouk, et bonjour Nabatutu Oyo, boko s'abonner la chaîne Oyo pour la première fois bozwa et puis na bayo borotel la biso mais bozala moi kilo na s'abonner. En tout cas, bonjour na bino, bonjour na Lebomboute Moufinou ya Europe ya Motema, bonjour à José Makese Kitoko, bonjour à Sam Foukou, le nécessaire, il est toujours nécessaire. Bonjour à Champion Idol 1 million de fois depuis La Rochelle. Bonjour encore à Hervé Mbikaï l'honorable, Hervé Mbikaï l'homme à battre, l'ingénieur. Bonjour à toi, bonjour à tout au Bolinganga, Mama Zozona Inde, je vous salue Elimbi Hymne national. Voilà, merci, bonne année déjà. Bonne année. Meilleur vie, meilleur vie, meilleur vie, tout, tout, comme un fouka. Moi, bah, fête ça aussi là, tout ça, le 29 janvier 2024, premier mois et année 2024 en tout cas, to souhaiter ba tout ba bonne année, ba meilleur V, ba tout ba lingara biso, to souhaiter bino, to continuer mbula sika mamba sika nzamba sala rani to kana. Voilà, nzamba sala, merci, bon boulot donc ça marche. Très bien, Dieu fait grâce, ça va. Aujourd'hui, j'ai presque 15 000 abonnés dans Ngola Nzambe, merci beaucoup. Dans Ngola Nzambe, l'autre comme 15 000 abonnés. Dire, vraiment. Voilà, merci na batuto bosukenaki Dorcas, et merci na batu bosabonaka, ope bosabonaka tina singi binoka, merci beaucoup. Et yo yebiga musala ngo, malgré ba difficulté, malgré pasi, ozalaki na bureau a olongwe, ozalaki koto olongwe, et malgré ba parti pris ope topona, parce que yango pepe sa musala moi kilo, hein. Voilà, c'est bon. Oza limité, a okendaka te. Oza limité, ozomonaka koto na okota te, koto na okota, soki boa na actualité te, donc oza obligé créer kaka yango eza te parce que ya mamu na bino te. Donc tozomekameka, mais toyebi ke na Nzambe osimba. Voilà, merci osimba. Toi attaqué directement album Dynastie ya Papa Hervé Ferre Gola, je suis des nuances déjà ezuta na marché, nayebi te et se comporter ndenge se comporter ndenge plutôt. Voilà, merci beaucoup Pedro pour la question, très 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 bien. Et là, et loko, moi je suis fier de Papa Hervé, Eve Mora Sali Kitoko, Banzembo nyonso kano, todo continuer ko partager, todo continuer ko somba, parce que biso ba somba biso trop. Biso ba yoka biso gratuitement te. C'est raison penza payer penza. Pour yoka penza Dynastie, tu dois payer. Dynastie la dure gratuitement te. Parce que bana yo fele. Te bato ofele baza. Mais biso mpenza Papa Hervé, Nzambe asala ye grâce, bafani na ye balingaka mingi kosomba, balingaka gratuité te, tosombaka mpenza. Merci na bagaulois oyo baza koconsommer Dynastie Diaz en volume, merci mpe na bagladiateur oyo baza kopartager, kosomba, kobimisa bambongo na bango mpona kozongisela artiste na biso ezali le nécessaire. En tout cas, tokocontinue koloba na bino merci et bravo. Biso tokocontinue kosala bino mosala, tokolemba mpe te koyebisa bino ke bosomba. Omoni Faire asali presque 50 quelques clubs, si je me trompe, et plutôt à 54, 41, bah, ouais, toujours c'est un volume nyonso. Ah ok, non, comme likolo, voilà, et comme likolo. C'est que tiango bongo sur 100%, tu as 10% eza audiovisuel, oza audio, tozomona ba clip, voilà. Mais soki totali 90% eza non clip, eza na clip, eza na ba clip te. Eza juste ba audio ya pamba. Mais ba audio wana Bato bazocapter yango facilement, bato bazoyoka yango facilement. Okoleka na terrasse, na babar, okuti batia yango, okoti na baboîte de nuit, okuti batia yango. Ah bon? Par rapport que bato baza kolobaka te, Ferre il faut sala baclip. Oui, Ferre aza na obligation ya kosala baclip, mais clip te esalaka nde nzembo ebeta te. Eloko soki eza bien, osala clip, osala clip te, bato ekoyokana, bato bakolinga yango. Ozo comprendre? Sikoyo biso, Ferre, banzembo eza nango noki mpe eza na clip te, mais bato baosomba banzembo, eyokana, banzembo ebeta, togangela yango, totila yango makelele, donc tosala yango mpe makelele ebele, bato baosomba yango. Ocomprendre? Dynastie devient volume. Donc nayebi te artiste nanu namoni artiste te le roi Ferre, parce que beaucoup des artistes basalelaka biso baaudio nanu te. Avant bimisa peut-être oyo audio, ezalukaka asala nanu clip nango esangana mpo ebalana, parce que bayebi ke clip ezalaka plus na visibilité na télévision. Na bakili na biso, mposala succès trop ere bato baza komona nzembo na yo nde mpesa kosala succès. So bato bazomona yango te, succès esalama te. Or que c'est faux. Wana eza contexte oyo baartiste oyo bakokaka te nde batia biso. Ferre asali banzembo na ye, eza non clipé, baclip ebimi nanu te ebele. Sur 100%, 90% no baclip ebimi te, mais bato baza koconsommer yango ndenge nini? Comment moto avanda boye, aoyemba double to? Comment moto avanda boye, aoyemba écriture chinoise? Comment moto avanda boye, aoyemba débutant? Esika libanga na ye eza baseconde chance. Ozo comprendre? Parce que moto aoyemba yango ndenge nini? Parce que yango eza na clip te. Donc c'est à dire que eza clip te moto eyokisaka bato nzembo, eza test nini okomi. Mosala malamu. Elengi nini opesi na nzembo wana? Est ce que opesi le meilleur na yo? Parce que bato faut basentir nzembo oyemba, yo moko basentir ke kati na yo mpenza obimisa baémotion wana. Avec âme, chanson avec âme. Ozomona, na kati ya église, soki bato baoteya, okoka mutu abandi babababa, moto oyembe bababababa, parce que so batali mutu wana aza koyemba, omona akangi miso, abandi koadorer Nzambe na ntina kati na ye. Ekosalaka baningo baza bazwa mpe courage ya koadorer Nzambe, parce que ye lokwa Ferre, donc ye moko ayebi ke na Nzambe tara Jésus, motu babenga ye Jésus. Voilà, tova na album Dorcas Bolokoko, album mosala kitoko. En tout cas, papa basala mosala kitoko, mais sono ba mélomane mosusu, bawario mpe balobi ke bobeti nzadi, bozobeta te, bafe esololi te, famille sete emeli bino la main noire efface Dynastie. Eza wapi? Tokomo oyeba biloko tu na TikTok. So mpenza obetaka, obeta mpenza. So obinaka ata mayeso bonzele, omoni tobina yango, tonandimi. Mais so bayebisi na bango baobeta te. Bamarie Hélène, babibi, bamarlène. Telo ezwi te. Ezwi te ya solo wana. Papa va appeler akangi. Ah bon? Omoni, Ferre aza moto atikela bato temps régner, bina, lia, mela, yebaka so na ye mambo esili, ere ye mambo esili, baza wapi? 31 nzembo elimo, ezoyokana te, ezomonana te. Bokumisaka mosala kitoko, mais succès eza te. Biso siko succès eza, biso mambo eza. Babi bino succès eza te. Te, lokuta. Biso succès eza, nzembo biso ebeta partout. Bavisa ezobeta nango. Nzembo nyonso na babi, badouble to baécriture chinois, seconde chance, babenga yango ni ba zéro faute ya Fredi Matete, eza kobeta. Ozo comprendre? Parce que oyebi te nzembo nini ete dese eza kobeta te. Oyebi nzembo ya Fredi Matete, napesi mbote, bon séjour na yo ana Kinshasa. Nzembo wana eza bien. Pourquoi? Parce que na sentir mpenza, omoni équipe ya kala ya Wenge, na sentir yango. Et puis toyoki nzembo, bayebi yango mpenza na ndenge ya kikala, kilelo te. Obeti, babeti baso, tosanganaka mpo na Dynastie mokolo. Donc babiloko ya kala baye nango encore na kilelo. Donc du jamais vu, il faut zaka Ferre mposa mawa boye. Ah bon? Eh. Voilà, merci Dorcas. Toza toujours togarde yo. Selon bagaulois, Dynastie simbi. Et selon tout le monde, pas selon le Gaulois, pas selon tout le monde, Dynastie eza osimba. Bato okosaka bato te, Pedro. Voilà, message. Les gens qui disent que badynastie esimbi te, baza bajaloux. Bato balingaka Ferre te, parce que moto oyebi ke nalingaka peut-être mélodie ya bien, babelle mélodie, banzembo ya bien. Moto azoloba te Dynastie réussir, réussir totalement. Soki moto abeki Dynastie réussir te, eza bato bazala na haine contre Ferre Gola. Voilà. Voilà, et à part Dynastie, nayebi te, Héritier Wata bwakaki mpe nzembo moko na marché, opona ngai, nayebi te ozwi ntango oyoka. Te, esali bien. Voilà, ouais, j'avais aimé les chansons plutôt, baloba les chansons, la chanson, voilà, bino bato ba français. Nasepelaki nango, nzembo ezalaki tellement bien. Et opona ngai, omoni ere opesi mpe titre ya nzembo Chemin de la gloire, ya album plutôt Chemin de la gloire, ere oyeli mpe bato eloko moko bo otie na Nzambe au devant. Tout ce que j'ai aimé, Héritier atie bêtise liboso te, atieni Nzambe liboso. Liboso, oui. Asala bêtise liboso? Ah, deux fois. Ah bon? Oui, trop. Oh. Mais tour atie bêtise te, atie Nzambe liboso. Eza honneur mpo na biso na ngai asepeli, biso bana Nzambe tosepeli. Eza honneur pour nous bana Nzambe, parce que omoni Nzambe moko alobaka na makambo nyonso, faut tia Nzambe liboso. Soki otie Nzambe liboso, na esimba tosentir koza pe oza pema, opema kitoko. Mais soki otie Nzambe liboso, tokokende vaduku vaduku, ere esimba toleli. Devant Nzambe liboso, parce que omoni nde atie Nzambe, aboyi mutakala liboso, aboyi baproblème liboso, atie Nzambe, c'est que Nzambe accompagner chemin de la gloire. Ah bon? Bolokoko. Nabi mabe? Non, soli na oka soli tembe. Nabi mabe te. Ngai alinga beaucoup Héritier, j'aime beaucoup Héritier Watanabe. C'est un artiste, nayebi te, je l'aime beaucoup. Préféré, c'est Héritier. Ah, selon toi? Te, apréféré na bato nalingaka. Ah, bato olingaka, ok. Te, ata ya musique, bapréféré c'est Héritier. Bolingo yango. Te, naboyi te, wata mposa ya musique, mais moi sikoyo, selon yo? Après Ferre, baHéritier baza, après Ferre, baFabrigas baza, bayale Iboton Piana, Patrick Beckham. Ah, Patrick Beckham azali le du maître, azali wana. Te, baza te, baza te. Soleil aza ya Soleil. Kapa ya mina bino yango azali. Te, ya Soleil aza, toza na millionnaire ya Soleil aza. C'est bosoka ndeni na clip ya martyrisé esama su te. Ah, bobeti David 12 po atamafali. Kofi Olomide ayemba na Ferre, clip ebima jusqu'aujourd'hui. Ebima te. Siko mais nzembo wana ebetaka to ebetaka te? Compétence ebetaka. Ya, c'est-à-dire que te, bango mpe ebimi te, nzembo esi eza ebeta, esenga ye kaka azala te. Ferre oyemba bango mpe nze ye moko nakende mosika te. Ferre abeti featuring na vie Malange, asali clip na Malange, asali clip ye moko. Donc akosala mpe clip, toyebi biso bayeba clip na yanga moko. Donc eza nango kutu te ke il faut kaka ye azala. Ça c'est important te, va là-bas, yo moko comprendre que c'est important te, vas-y, on s'en fout de toi. Ah, Papa Hervé ata sans yo asa clip na ye. Bref, anini nabi te ke Papa Hervé akabwani na Papa Malange, non. Eza ke Papa Malange azwaki ton te ya baclip. Esali ke Papa Hervé mokolo nzembo aza na besoin clip, Ferre Gola asaleli ye clip, ayebi ye moko. Mais featuring, c'est ye na Papa Malange, donc c'est ça. Ouais. Voilà, merci Dorcas Bolokoko. Et après album, affaire ba concert, production, affaire date. Eux comme challenge boti à date. Ke biso osala challenge te, ye nde osala challenge mpo ala problème motu. Nayebi te, bobeta mpe na poto na boye te, parce que eza nango nzela motu nyonso. Avant tokota kota Papa Hervé, fala postaki to arena, omonaki yango ndenge ni tant que Congolaise? Te, ngai atala baconcert ya bato te. Otala yango te? Ah. Jour wana nayebaka kaka Kofi Olomide moto aketaka ti na mboka moko boye, si je me trompe pas. Donc talaka ya Kofi. Alors bino botiaka fiche ya date na page officielle artiste et après boretire, il paraît ezwanga, mais ezwanga peut-être. Te, toretire yango parce que date oyo arene epesaki echangeaki, yango toretiraki yango. Voilà. So date ya sika? Ere epesi date, après etatone, elongoli date wana. Ok, biso date tosalaki ya fiche. Voilà. Mais selon bamélomane ke artiste, il est mal entouré, baza na baprécision te, makambo banosana bafanatique, comment? Biso oza mal entouré, oyoka da Ferre, oyoka déjà Ferre aza mal entouré na bato ya Ferre, aza mal entouré. Ferre esi babima dada ni journaliste ni balala na bachroniqueuse ni bo, excusez nga na terme peut-être. Ah, ezalaka te, hein? Ezalaka te, biso mpe so ezalaka te. Mal entouré ezalaki mpa bango. Yoka, artiste aza mal entouré, bayiba ye bamontre, bayiba ye montre. Artiste mal entouré lokola Ferre na bayiba ye ata 100 $ te, mais mal entouré. Parce que bino moto boza bien entouré, bayiba bino ndeni? Bino moto boza bien entouré, comment makambo mabe ekomela bino? Oh papa, omoni biloko mosusu ya lokola mai na mafuta, trop mélange yango te. Lobaka tosangisa yango etoka, mais so etoki, tomonaka mafuta mpe domine mai, ezalaka bongo. Sikoyo ya lokola bango sikoyo na Ferre, biso na bango, veut dire que tokosangana te. Bato baotala biso baocomprendre que bavrai côté na bafaux côté. Soki otali bagaulois, ocomprendre que chez le Gaulois, calme ezali, eregnaka bolingo, eza eregna bolingo normal. Ah bon. Mais so botali côté na bango kuna, omonake makambo mabe eza ebele, soloka bondoki na kati, masumu. Ya solo wana. Oyo etondami, ezingami na maboko na bango. Parce que biso na ngambu na biso esa te. Okomona jamais Gauloise moko aleki ou Gaulois moko aleki bango na télévision bafingana. Oyebi, à l'époque, je me souviens, ere bagaulois bakabwani, tokabwanaki. Bagaulois libéral. Libéral na bagaulois kuna. Ndenge tobandaki na télévision, ebi ke père babengaka. Osaka réunion, nayebi. Oyebi? Oui. Jusqu'aujourd'hui bomona bétise wana toyokaka. Artiste na biso yaka oloba otya biso mini boye te, nga na mwasi ne te. Abimaka na yo te. Ndenge na mwasi na ye te, nde mpe abimaka na yo te. Oloba na biso, oloba na biso, oloba na biso avec rigueur. To comprendre que oyo tosali eza bêtise. Prochainement so ezongi zo makolo, kende. Sikoyo yo, bato na yo moko banda babandaki depuis, soki mpe soi disant arène ebetaki awa, arène ezwaki, soki ezwaki ata bato na yo moko bavanda ata te, balobela arena oyo bango bazwi temps na bango ya kovanda kolobela injure, c'est-à-dire que arène ezwaki te, injure nde ezwi. Ah, bolokoko. Na clair na yo te, injure nde ezwi, eloko ezwi eza bainsite na bango nde ezwi. Yango moni ezaki oyo avandi afingi oyo, oyo avandi afingi oyo, oyo avandi afingi oyo yo, parce que soki arène ezwaki, omoni ete biso Ferre abeta na Kena, na Kenya plutôt, omoni togangaki. Ferre abeti na Abidjan, omoni togangaki, parce que ezwaki. Donc te, lokuta, c'est faux. Yaye etondaki, ye abaki kaya Ferre, bato bavandi boye, bato bavanda ndeni, baimage eza, tale, vérifie. Sali na ye etondaki, sikoyo bato bavandaki ndenge abi Ferre, bato baza te, bato bazaka ya ovanda. Sikoyo ya ye, bato bavanda ndenge nini? Oyebi ye, soki osali nano eloko moko boye te, kolinga te moningo asali, bando opesi bafaute ebele. Ezela na oyebi osala. Soki yo osali nde ocomprendre ke moningo asalaki, azwaki to azwaki te. Ozo comprendre? Nga so nateyaki arena na bango, nanga nayebi te arena na bango esimbi to esimbi te, to défaut eza boye. Otalaki te? Kolongo natalaki te, nayebaki même pas ke eza na artiste congolais moko azobeta arena. Moyen napesa bango bapoint de vue na nga eza te. Mais oyo nga nayebi ke paper basali tournée américaine, tout réussi malgré tokati te, tokati. Pas plus de 5 dates. Non. Bokosi bato calendrier ya Grimace, bainfluence. Te, biso osala calendrier te, Ferre asala calendrier te. Badate wana asalaki ezalaki badate ya concert oyo ifaa beta. So ezalaki calendrier, ifaa beta calendrier ya plutôt baneti peut-être Europe, Afrique, puis na kuna Amérique to continent d'Asie. Mais ere asala calendrier yango te, asali calendrier ya Amérique. Bango nasalela bango calendrier. Mais botosi badate te. Totosi badate, non, te. Kotiaka nga na bato te, bazalaka bazoba, mais lokola bango bafrançais, bamoni ke baa mayele. Kotiaka nga na bango te. Moto oyo moko azomona ta neti ye mpo kende poto, soi disant basi basi ta yango babiso tose respecta makasi ye, mpo nga navandi kumita kitisanga caleçon te na ndeni. Babakitia bango? Oui. Nga ye poto ni. Ye koloki, asali ye makambo. Oh, ya fille. Ya koloke na ye edi bada nde baliaki ye kitoko, bamemi poto. Nayeba te, bango mo bapwati baseke, biso topwati etikali na yo. Ali où vont les choses? Tokoyeba secret visa. Bango baka visa ya 3 ans, visa ya visa ya 3 ans, babi ya visa ba 5 ans, 3 ans bapesi bino. Mais bato bakendaki wana oyo batikali basala retour te. Tu es sûr, Pedro? Toyebi Fally aza moto ya mativi. Ah bon? Toyebi Fally aza moto akosa leka. Si réellement que Fally azaki visa ya 3 ans, tu crois que Fally alingi acapture visa azalaka monde? Toyebani te, papa, toyebani. Bazwi ba 5 ans, bakisi nzo. C'est fort, bazonga poto. Napesi omoni lelo tona mois, tokokota janvier, tokota février, encore 3 mois. Omoni nga sina na visa na nga, naa na mobali na nga na poto, akobengisa pamba pamba, yaka beta to ozongaki mpo na ya visa bango ebele, visa ba 3 ans wana. Totala bango ozonga na bango mpe balinga bakie bongo bokende papier ave. Nga azala na poto, papa bamemanga na poto te. Soki poto na nga, est ce nga mpo nga nayaka bapapa po Ferre amemanga na poto? Eloko les gens oublie yango wana. Toyaka kodéfendre artiste, toyaka te po Ferre amemanga. Voilà, soki esali ko choix na ye, posa na ye, puis se décide, peut-être alobi Pedro na omemo na poto, topekise te. Mais toyaka te mpo amema biso na poto. Ok, c'est bien. Toyaka te mpo amema biso na poto. Ere toyaka, ezalaka ke toyaka epai ya papa Herve mpona kosala mosala, mpona kodéfendre Ferre Gola. Toyaka te ke Ferre Gola amema biso na poto. Soki arrivé ke Ferre ase décide, alobi yango mema bino na poto, eza choix ya papa Herve, mais il n'est pas obligé ya kosala oyo bango basalaki, non. Eyebi se que j'aime chez Ferre ezalaka nini? Ferre asalaka makambo lokola bato te, parce que ayebi très bazalaka na concurrent na musique. Ah, akopiaka Fally mingi. C'est faux. Fally abeti stade epai stade. Landa makambo ebele, surtout kuna bilamba, ye nde moto akopia Ferre. Ya solo. Bilamba ebele Ferre alataka, ye alata yango na kilelo. So alataka, benga kilelo. Tika boye, bolo. Mais je te dis. Ah bon? So alati yango, abenga kilelo. Mais elamba Ferre alata peut-être na 2021, ye alata yango na 2024, abenga yango kilelo. Ok, kilelo te, le padre si alata. Bapesi Ferre badevoir, abeta so baarena nyonso misato, bacor. Na yango nayebi so nalobi. Nalingaka Ferre, Dieu merci, parce que napona moto azalaka na conquérant te. Ferre n'a pas de concurrent. Oh. Pedro, oyebisanga artiste musicien nini tocompare na Ferre? Na voix, na koyemba? Te, na makambo tu aza te, même na succès aza te. Ah, mais Fally aza wana. Te, aza te, lokuta te. Basuccès, ah, bino oyeba succès te, eh. Aza te. Moto ayembisaka bana mike. Bana mike bongo Ferre, yo tala bana mike te bayemba nzembo ya Ferre. Mwana moke ayembi nzembo ya Ferre, okama, otuni mwana oyo boye ndenge nini ilalelaka yango ndeni. Mindele bawayemba bachallenge. Sikoyo oyebisanga ye, sikoyo ye moto aza plafond, aza soki mpe nani. Tombe non, numéro 1 ate, numéro 1 ya mwasi na ye nana, numéro 1 ya ndako na ye, numéro 1 ya bana na ye, aza numéro 1 ya famille. Namoni famille Ipupa, soki mpe Ipuka, soki mpe nini, numéro 1 na bango. Bomela pema, bokoka te. Te, c'est fort. Ye vitesse eleki makasi. Ya wapi? Ah, mi osanga na vitesse. Invité na ba grande soirée na ba grande star monde, ça peut toujours nsima. Ah yaya, okende obondela invitation. Ya solo. Okende kosenga mawelisa, okende kolela bapesa yo. Nasali connaissance na Pedro parce que Pedro ayeba na place ya boye mpo ngai nazwa. Ah te, Ferre, amoni Ferre, nalobi, napesa exemple moko, nalobi omoni nde Gims ayaka azolanda Ferre, so ezali ka ye Gims. Boforsa na Gims makasi, balobi. Nanga forsa na Gims ntango kutu bayela biso Gims koyela papa Herve lokwa azalaka ne simple, ayambi ye, bayela biso ekoyela. Bobondela mpo bokutana na Gims. Te, eh, Ferre le padre pazuria, moto aleki Gims na makambo na ye moko na Ferre abanda musique liboso ya Gims. Wana pembe sukunaki lelo. Yaya, tika ko Gims moto azani te. Oh, tobeta masolo pete, tobeta masolo kitoko. Musau, je te salue, Vanessa Musau. Balobi bobeti basalle de fête États-Unis, basala ya mike bolokoko. Omoni sikoyo tolingaka koyoka te makambo bato balobi. Ndeti ngai nalingaka te balobi, tobetaka nde réalité oyo eza bongo. Réalité eza nini? Réalité ezali Ferre Gola abeti concert, aréussir. Échec ya bato moko boye bazwi te, balingi balakisa biso échec na bango. Bake kobeta concert oyo nazobeta concert na bastade ya Afrique awa. Stade yango komona ezalaki nini? Romeo natalaki mpe nini, namoniki baimage eyelaki nga, soki mpe buke, soki mpe buke, soki mpe nini yango. Oke kobeta kuna, oréussir te. Olingi zela na expliquer te. Olingi échec ya stade na yo wana no réussir te, olatisa yango baningo baréussir. Non, même omoni bato eloko, c'est que les gens oublient, c'est quoi? Bato batalaka biso bazalaka bazoba te. Nalobaka likambo wana mingi. Omoni papa avandi na minute ota biso, ayebi nani aza mutu, nani aza mutu te, nani azoloba vrai, nani azoloba faux. Mpo ngai navandi boye, nazalaka na ntango ya kokosa bato te. Bien sûr, je suis gaulois, nakoya te mpo nakoseke nakomisa Ferre monene te. Soki Ferre azosala eloko ya bien te, nakoya nalobi: papa Herve, en tout cas ça ne va pas. Ozo comprendre? Mais heure Ferre azo réussir to mutu moko, nakoluya nakoloba Ferre aza incomparable. Tokocompare Ferre na mutu te. Échec na mo balika bayakisa Ferre mesimbi te. Tobeti baconcert tout eza réussite. Concert oyo eza réussite te, bato ya États-Unis balela bino kaka mpo tokati tourne, kokata vu ya baconcert ya bacontrat oyo papa Herve aza nango awa. Bokati tournée américain? Oui. Mpona bacontrat ya Congo? Ya Congo, bacontrat ya bamboka libanda oyo papa Herve aza nango nde tokati. Mais toyebisi bango ke mois de juin ou juillet tozala wana na bino. Bozonga lisusu. Tozonga lisusu mpona kosepelisa bana Amérique. Voilà, c'est bien. Nafongola parenthèse moke va tokota art dramatique. Bolokoko, nayebi te, bino boza bagaulois, bolobelaka mpe papa Herve. Kotala na ngambo ya bawario nde komi batiraillement, kopanzana oyo alongwa Manika akende aclashe na nyonso wana. Tant que congolais, bino wana ogaulois, c'est mwana mboka mpona susa culture ya mboka, est ce que eza vraiment bien, eza important na art na biso? Gautier Sey aloba Fally azoconstruire musique na ye na mensonge. Bato baya bafinga Gautier Sey, baloba esengeli ya koloba, babosanaka qu'il fallait aller vérifier si Gautier Sey avait raison to azalaki na raison te. Aujourd'hui ngai napesi Gautier Sey raison. Raison comment? Nani? Fally aza moto azoconstruire musique na ye na mensonge. Yango omoni makambo akutana nango. Mensonge comment? Oui, ere yo olobi na biso ke ngambu namemi bato wana poto. Lelo secret bavisa ezoyebana. Ngambu napesanga visa Soule, nga moto asalaki nakoma mpesi boye. Soule, oui, Soule c'est ton ami, toyebi. Soki yo moto opesi Fally, baloba ngai nazwa visa po Fally moto apesanga, parce que ngai loki papa Herve moto apesi nga visa, ata ngai mona misombeli billet, mais nakozala reconnaissante ya motu apensaki na visa na ngai, c'est papa Herve. Parce que billet, nakosomba billet, mais soki na visa te, naoke te. Siko ere bango bazoya koreconnaître motu apesi bango visa. Balobi bien, nous avons reçu visa epai ya Soule Kauka. Bazo reconnaître Soule, c'est-à-dire que Soule nde moto apesi bango, bazo reconnaître Fally te. Soule proche ya Fally nde mo. Nalobi baza proche ya Fally, bien sûr. Il fallait moto ba reconnaître, c'était Fally. Bato ebele bavivre na kati ya orchestre na vivre awa mpo nazalaka bien na Soule. Ah bon? Landela bi oyoka. Oh. Ken Piana, soki azalaki lelo awumela mwa mokie aresista na orchestre Fally, c'était pour Soule. Soule Kauka. Ndako Ken afutelaka na Bandali wana, moto afutelaka mwasi ya Ken, c'est Soule. Soki Ken ti lelo aza na bareserve epai ya Fally, parce que azotala Soule. Oui, sikoyo yo moto oza artiste, yo moto obete biso to napesa bajournaliste bavisa bongo, yo moto opesi bajournaliste bavisa, bajournaliste bareconnaître yo te. Ndeni topesi bango bavisa, tobeta miziki na vérité. Oyebi ere olingi oprouve mokili ke nga naza, nga nayebi mosala na nga, naosala bino makambo boye, yango ekomelaka moni oyo ekomeli Fally, eza baretombées ya bakarma. Tu es sûr? Oui, yango oyo ekomeli ye, parce que soki banda kosala makambo ke alakisa mokili te, Fally oyo asala makambo alakisaka aleki JB, aleki Wera te, oleki JB te, oleki Wera te. Alobango jamais ata. Azosala aleka, asalaka aleki JB na Wera te, aleki bango te, po bato babanda komema bato bandaka, toyebi eza bawera. Bawera bamema banombre ya bajournaliste ebele, baartiste comédien ebele. Ye kuta amemiki artiste moko, artiste yango bazwaka na ye te. Nani wana? Lokolo kilo. Ah, Mino Abraham. Comédien kaka moko ye memi, azwaka na ye te. Ici pêche en Black Line. Te, nayebi ye te, naotanga koma motu te. Natangi ya artiste oyo amema, azwaka na ye te, ya comédien nango okele mawa. Soki kozalaki yo mpenza, tu te dis que je suis Fally, naa na mbongo, naa na bamakambo, jeu ya facilité, apesa to bavisa, il fallait omema bato nde baJB bamemaki, il fallait omema bato nde bawera bamema, po oyo ya ngani naza boye, naomonanga du nouveau Fally asali te. En vrai dire, je nazomona eloko du nouveau te. Tout ce que Fally a fait, JB, Wera basala, babeta bazénith, baolympia, babeta beta beta bakambo ebele. Premier artiste africain ya Congo abeti U Arena, Fally. Te, abeti yango na nkombo ere ekomi, mais ere ezalaka na nkombo bawera babetaka bazénith banini, ezalaka na nkombo wana. Ye abeti yango ni ere échange nkombo, tolobaka bien, eza eloko ya sika te. Soki tokei na Arena ya Londres, babi bamabeti masiki nabeta kuna e. Ye abeti yango nde ere échange nkombo, nkombo ekomi modifie, nde tobengi ye premier artiste congolais abeta, po nkombo échange. Babakisi baplace mpe nombre. Te, bon, Arena na biso mpe, en tout cas président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, merci na Arena osalela biso. Totala nanga kotondisa yango, bango babomaka bato te. Arena yango nde efungama, tozela bango baboma bato, bango baza bacriminel, bango baza bacriminel. Arena yango wana efungwami, tozozela bino. Bango bacriminel? Oyebi te, baza bacriminel. Comment? Un artiste ne peut jamais sacrifier moto aza fan na ye. Ah, tika boye. Mais je te dis franchement, ngai naza boye, naa bafani na ngai baye otalanga, bakoti ya te mosu na Wakanda boye, baye otalanga ale, nazwi bafani na ngai, na sacrifie bango. Étouffement. Te, seke na te, étouffement te. Biso tozalaki na étouffement, tokufa te ndeni aye, étouffement te. Azalaka na bolingo nde ya bafani te, alekisi bafani mbeka, sacrifie bafani, ye aza criminel. Avec le temps oyokaka, omoni mokoko nini, omonaka président Félix aloba: c'est un criminel, mettez-le là-bas. Avec le temps. Comprenez que Joseph Dorcas Boloko, tokende molo molo vers la fin. Assise artiste comédien, bato gaz alie succès, et puis ye mpe longo aza mosengi ye ameminga poto, tala poto, tala poto, poto po. Azwi so 5 ans na ye, so 4 ans na ye vraiment. Azonga su, tozele. Mais asalaki ar avant concert po. Te, wana soki ezalaki nalakisa bino, mais esimbi te. Le seul et unique artiste abotama na poto, na Belgique, Cécile Abisalo. Mams, tolindana directement boni basango Asila Bisalu. Très bien, l'impératrice, la maman de tous les Abakouk, mwasi Nzambe, mwasi ya bikokoma, mwasi akomaka sans défaut, ouais, l'impératrice Sila Bisalu, en tout cas merci à toi, aza très très bien na équipe mobimba SB, toza bien, famille mpe baza bien. Je crois que film na biso Peine perdue, bato baza kokonsome yango. Nayebisi yo, so otali yango, tozwele o te yango. Na bato baotala Peine perdue, pardon, bozwa biki na fei, botala le roi yanga, pardon. Mamsa azoloba makambo très important. Bajeton kuna somo, film wana bajeton babwakela. Nalobi ya Pierrot nde naza boye, so moto ayebisi nga. Dorcas Bolokoko a lèvre monene. Bayaya baotala nga, est ce que nakosi na lèvre monene ti? Eya mpenza monene mpenza, mibali balinga yango. Biso basalisa eza na Histoire eza naturel naa nango mpenza monene. Est ce que moto ala efingi nga? Arappeler kaka nde ozalaka. Arappeler kaka nde azalaka. So olobi naake na santé publique, na confirme oui, na santé publique. Otonda vraiment. Mpo ata na lie ti nazalaka monene, nalala nzala 3 jours, nazovimba kaka. Obotama. De santé publique na oza te kofingi nga, ozoyebisa nga oyo ezanga. So na bino Pedro nde oza boye, oza na elonga bana mikie, ye po bina ododo wiko na mwa mokie ta azangi eza boye, nafingi yo. Ofingi te, osoloka pembe. Nasoluka pembe. Ah, ok. Siko bato bamona yango eza jeto, eza bainjure, eza bato oyo bayebi ke bango bayaka na télévision chaque jour, chaque fois kofinga Sila. Yango nde bakocomprendre ke Sila afingi biso. Mpo ngai navandi boye, nayebi nanga ke Sila ani na problème na nga te. So Sila alobi nanga ke toyebana te, totambola ensemble te, place nabotama bozala te, tokutani na kimokolo, nakosentir ndeni ke jeton wana eza yanga. Soki yo sentir jeton eza ya yo, seke oyebi ke eza yo, oyebi ke Sila alobi nde na yo. C'est lui qui se sent piqué connaît la. Ouais, oui. Et puis soki si moto alobi ke ozala nde na bozwi te, mbongo basimbisi yo, omikomisi moto ya mbongo na quartier, okabaka, abwakeli yo jeton, yo oyebi ndeni ke jeton seke yo mo basimbisi, okomisa bato, okomisa na quartier, yo mo okoma moto ya mbongo, oke mbongo wana eza ya bato, eya lokola nakopesa exemple. Hervé Mika alobi nanga Dorcas doit 200 000 francs Simba. Nga 200 000 na ye nde tovandi be pedo bomela nini? Bomela mais nga mo na nanga moto apasi, nangi nasala bino vanteke na moto ya mbongo. Afingi nani? C'est que yo nde oyebi tozalaka moto apasi, oza na eloko tokomisa mbongo ya bato ya yo, donc se sentir piqué. Afingi motu te, arappeler. Alobi na biso Babakouk. Plutôt Babakouk te. Alobi na bato, alobi nazo comprendre te. Basamba oyo nde balati nga. Yo oyebi ndeni ke Sila alobi na yo, mbala moko yo réagir o olati Sila aloba na nga, Sila obwakelanga. Oyebi ndenge nini ke Sila alobi na yo? Sila alobi na théâtre, basamba balati nga, balingi kotika nga te, ere nyonso ke batiaka nga makelele. Yo oyebi ndenge nini ke Sila alobi na yo? Aseke oyebi ke yo moto tia Sila makelele. Ok, c'est ça. Et à part ça, tomoni bongo clash côté ya famille libota, bali kotuta mama Olive. Nayebi te mama malamu oyo asunga baartiste comédien, tomona bapreuve ezali lelo oyo na ngambo. Asunga mpe mama na bango mpo kolobaka bien, Pedro. Atambola mpe na Belgique, voyage atambola na. Aujourd'hui mama na bango aza oyo azali, mama na bango a de restaurant de malewa na ye, mama na bango a de, comment dirais-je, ba peut-être azofutela ndako ya bien. C'est grâce à ces dames, barelation, bavoye, c'est grâce à ces dames là. Omoni na vie ya Pedro, omoni avandi boye, Pedro, so okabeli nga, nazali, excuse, naza na nzala, nakokufa nzala, nazangi me moto apesa nga 1 franc, mais Pedro oyo okabeli nga 20 franc, ebi kokabeli nga ebele. Ebele makasi. Ocomprendre? Nalie, nazwi makasi mpe nabimi, c'est grâce à Pedro. Mais so naa reconnaissante na yo te, Dieu va me punir. Ozo comprendre? Normalement. Mama wana Olive Lembe, bozalaka baartiste ebele, mais mama wana asepelaka kosapproche na yo. Sa mama wana azwaka temps na ye mingi azala na yo. Lelo mama wana akomi mama mabe, kotindele bato bafinga ye. Tu n'es pas reconnaissante envers cette maman, pourquoi? C'est sûr que otinda bango. Oh, mais oui, po ere bato nalobi ye moto oyo anga nakoya interview nasala Olive, mama Olive critique na problème nini? Tozala reconnaissante na vie, s'il vous plaît. Sois reconnaissant dans la vie, c'est très important. Na baeglise bate yango, nzete ebikisi oyo na moi na elanga, bakataka yango te, keba mpo moi ekoya. Oyebi moko problème ezwa te, ntango mosusu problème ezwi yo, mama wana kaka oyo bato no baza kofinga, akotelema ye akombattre mpe abundi. Si la bengi la meilleure maman du monde. Mais la meilleure. Kana taba bafinge kuna donc. Yoka dit peut-être bato nabi yoka yisi ere bato baofinga ye wana, mama wana peut-être amona yango te. Peut-être que il se décide abi non, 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 ce sont des enfants, on a occupé bango te. Parce que si otala mpo lelo so tobi ke maman Olive Lembe Kabila aza nani, même d'abord maman Denise Nyakiro, notre première dame, akorespecte ye. Soki mama Olive aye pa mama Denise, mama Denise, ce monsieur azotourmente nga, moto azosala nga boye, tu crois que mama Denise, na respect oyo mama nango, mama nazalaka nango, mama première dame na biso, aotika baridiculiser ex première dame? Tu es sûr? Non. Omoni nde mpesi bandeko na biso bazomilukela baprison bango moko. Tala niveau. Place bandeko na biso bazomilukela makambo bango moko. Tala, avant ya kofinga mutu, tala niveau oyo oza, tala niveau mutu wana aza. Toya kofinga bato te parce que nalingi nasepelisa ya nani wana. Lokola nalingi nasepelisa, il faut naya nafinga Pedro. Namoni Romeo, Romeo aza bien, nasepelisa Romeo, nasala critique na Pedro. Non, Pedro. C'est ça. Toyebaka bisika towuti mpo toyebaka place tozokende. Soki oyebi place owuti te, moyen oyeba place tozokende eza te. Aujourd'hui mama nazozala salir, et puis fayala aza salir na bato mosusu. Bato nini oyo lelo moto bango babengaka la patrona? Babenga la patrona na nkombo ya mama Olivia Kingakati. Bakumise na nkombo ya mama Olivia Kingakati. Ah mais non, soyons sérieux quand même, quand même il faut être gentil, sois reconnaissant, il faut pas être hypocrite. Toyebi kozala hypocrite, mais pas epa mama wana. Alors hypocrite. Très bien, oh, makasi. Oui, hypocrite. Hypocrite. Makambo eza. Et moi, question masuka va tokabona. Dorcas, namonaki Sila Bisalo kaka na kati ya film nde mwa mbwakela alobi ke bato balobelaka ye bozala mal nécessaire. Te, bato nde bacomprendre. Ndeko moko abengi nga, alobi nango dodo soki boselongo emisanga bino, les gens ont mal compris. Nabi Sila eza nyonso ocomprendre, nabi bango baoyeba ndeni ke Sila olobaka bato, mpo nga nayebi ke natali théâtre, natali pièce. Bango bayebi ndeni ke Sila alobi na bato. Nde bacomprendre selon. Sila alobi boye, Melina alobi nabengana basamba. Abi na obengana bango te e mwa makelele na bango esalaka ngai bien, balatanga lokola likambo. Omoni dérangement na bango esalaka nga bien e mwa balongolaka nga bastress. Tika bango bazala wana, baza lokola bamal nécessaire na nga. Bamal nécessaire mpe ezaka important na vie. Ono omona teke mal nécessaire eza important. Baza ntina bafamille. Ntina bafamille, moto peut-être bonégligeaka bosotoki mpe moto aza na bongisi famille. Après likolo nanga bakisa babi: Melina, oyebi ke nazalaka na famille te, famille nanga bango. Bango echoquer bango. Pourquoi balingaka Sila akabwana na bafani na ye? Parce que Sila alobi ke bango baza bafamille nanga, nazalaka na famille te, famille nanga bango. Famille wana Sila abengi na abengi ensemble ya babaku. Donc soki oza bakuku, olanda yebeke Sila mpe abengi yo, abengi yo famille na ye. Bango bakangi ka mal nécessaire, parce que nga andimi ke biso to ba mal nécessaire epa Sila. Ondimi? Nandimi yango. Makambo ezali. Te, nga nandimi ka biso to ba mal nécessaire epa Sila, parce que bango balingi bakomisa yango grave. Lokola balingi bakomisa yango grave, biso bango tokenda ndenge ya gravité, tondimi kasi to ba mal nécessaire epa Sila. Mais plaisir na ngai ezaki mpe Sila reconnaître que toza famille na ye, mpo bango bazalaka wana kaka babakuk, bafani bakabola Sila ya bato boye. Bango bazaka mpona kocondamner bafani. Ah bon. Lelo na théâtre, so oza bafani te, otalama te. Bato batalama na baémission, bato baza na bafani. Omoni soki emi mutu mwa théâtre, so abeti ata 18 000, kasi ya bafani ye te. Mosusu ata peut-être 8 000 kani eza bafani ye, 10 000 kani eza bato mosusu. Il faut avoir des fans. Voilà, merci Dorcas Bolokoko. Un grand merci à Papi Mukalai, Bambote Belé, na mon vieux Léon Zuko depuis Paris, Bambote Belé, na Félicia Capella, un grand merci Balobi, na Falon Wifi Bébé Bercy, Bambote Belé, na Merveille Mayangi Moté Mercedes Kenge, un grand merci na manager Merfinga Maba, Rabi Mavakala, on est ensemble, double roi, Bambote na Pablo Kin, les grands déclarés à Luanda, ya Olimuchen, Vina Biso, Bambote Belé, et Bambote Belé, Balobi, na Chati Samba, Bambote na Obed Nego Ashour. Bolokoko tomi vraiment na suka, na évité mot de la fin pour l'émission, moi conclusion. En tout cas, merci Pedro pour la considération na ndenge pensé nanga. Toza ebele, mais t'as pensé à moi. Merci beaucoup mon frère. Merci na batutu bolandi Dorcas Bolokoko. Merci na ba Gaulois, ba Gladiator, ba Bakouk, to continuer ko s'abonner na ba chaîne na biso. Nga na bino mingi. Sila Bisalu n'a rien à voir. Sila Bisalu ne peut jamais nous injurer. Le contraire, Sila batei biso. Abi bato boyaka kolobelanga, boya kolobelanga mpe na bien, na mabe te. Donc atei biso badéfenseur na ye. Ere ozwi kolobela Sila, tu te dis que naza défenseur ya Sila. Mpo olobela Sila bien, esenga tofingela Sila mama mutu, esenga tofingela Sila papa mutu, esenga biloko wana te. Yaka défendre star na bien, ocomprendre que otombwama. Donc c'est tout. Nakoloba bato bongo, merci na bato tu bolandi biso, merci na bato nyonso. Napesi bino tu mbote, l'espace Wakanda, village Wakanda, atobera bio. Merci na bango nyonso et merci surtout mingi na yo Pedro. En tout cas, merci beaucoup. Vraiment, la famille tellement sacrée, merci. Merci. Voilà, tout qui commence bien finit bien, mesdames et messieurs. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre entretien. Et grand merci pour votre attention et puis merci beaucoup pour. tous nos abonnés, à tous les abonnés de notre chaîne. En tout cas, on est ensemble. Continuez de vous abonner massivement sur votre chaîne BCO TV officielle. Ici, vous ne serez jamais déçus. Un grand merci à Montréal, Doulé Atakabir Diallo. Un grand merci à Romeo Moussiani pour l'assistance. Et merci infiniment. Naba Tout. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir à la prochaine. Rendez-vous. Bye. Bye bye.